Ok. Non, na otanga kombo te oyo otangi wana. Nani mère na nga asala yango be na mikolo ya 2 ans nani nabosani oyo ya mibale aosala yango sumwa bien aopesa bale akima mbangu osala bilengi nani susu. Bana basi na baola ba ndaku ti. Ki bondumba boye poani en plus tu as na femme mal eduquee mal encadre omoni yo waka fazer foti te. Waka fazer. Yo okanisi yo ozolakisa nzoto na yo otiki foret etondi ezingi bonzoto na yo lokola foret dan. Ozo kumisa mabele na yo ozo kumisa bonzoto na yo ya bomwasi donc niarkosi quoi bo excuse nga pona terme. Olakisa nana boya bien nana boya bien boya omeka te kesala porno conscience so omona mo oloba no boye na television parce que oa mwana mo oza zoba oa mayele te ozanga pe kindoki te yo. Merci beaucoup. Asungaka ata bana babola Nana Efi asungaka ata bana bazanga baboti Nana Efi ye aza na ONG Nana Efi ye asungaka ba demuni Nana Efi ye esungaka kolemba te kotika Nana Efi ye motema malamu ee Bo s'abonner trop na Bo s'abonner trop eh. Na planète Nana Efi. Bo s'abonner trop eh. Na planète Nana Efi. Bo s'abonner trop eh. Alors, alors nayebisi bino ke bandeko na nga bo s'abonner na planète Nana Efi vraiment eza chaîne ya biso nyonso vraiment bo s'abonner so bomoni kaka tolia pete aza na kati ce qui fait yango base ndeko na nga bokota bo s'abonner bolanda ndenge tozo développer tolia pete na ndenge ya système ya mikolo oyo nzambe courage yo mpe base vraiment nalingi bino trop vraiment merci planète fille kitoko makasi. Ambassy Bourgeois, moto swag, le prince Russell, le prince de Fally Ipupa. Déjà vous dit, biso tous les yeux virés, braqués vers planète et fille, nana et fille, tous s'abonner massivement donc. La bonne bino, je vous demande, na komekitisa nyonso biso tout tous s'abonner pour des vraies informations, pour nous avoir qualité, pour nous avoir actualité, planète nana et fille TV, hein, s'abonner ça le bien. Ça va te coûter rien quoi. Yo s'abonner kaka. Omonaki operdre eloko te osepela. Tiagas, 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 tiagas. Asungaka ata bana babola Nana Efi asungaka ata bana bazanga baboti Nana Efi ye aza na ONG Nana Efi ye asungaka ba demuni. Internautes partout dans le monde bato bamesana kolanda biso napesi bino mbote ya ebele. Là directement je suis là display image de la presse autrement dit mise à jour. En tout cas nasengi na yo moto olingaka biso s'abonner d'abord massivement tu seras jamais déçu. Je dis grand merci à notre maman une grande dame la femme qui dit non ntango bango bakolukaka mama nana mabolongo kaka na se ye soyo maman nana et fille autrement dit maman Malonga je suis là display image de la presse yeyo avec une dame une femme une sœur chérie ya bato mwasi ya ngani nga na présente te tolingi toyeba ye aza nani auti yo asalaka nini na miso akoma wai mpe azosala nini. Elle est là. Bonjour maman. Bonjour, bonjour display. Bonne santé. Oui, santé non dans les bons kando mona quoi. Eh. En tout cas, merci beaucoup santé ça calme. En tout cas ba bato na biso bana planète nana et fille bato ba s'abonner pa na biso bato balinga kotala mamu na biso yo nde o se présenter parce que nga nayebi yo ebele baza na bayebi yo ba mosusu bakuti baza ko s'abonner siko ba découvrir yo o se présenter ça non bien. Merci beaucoup na ndenge opesi nga parole. En tout cas, question otuni nga esali nga ba bien. Hey, en tout cas, kombo na nga hein, journaliste Nancy Dora, naza journaliste oyo nasala sans tabou. Ah, nasala sans tabou, mais pour le moment naosala sous sans tabou te. Merci. Merci beaucoup Dora. Bato ebele bayebi na mwana mongala. Pourquoi mwana mongala? Mwana mongala eza kombo bapesa nga na ina parce que na ina nasali animation culturelle ah, bapesa nga kombo ya mwana mongala kaka bango moko lisu ba fan bayo bakisa nga esu Dora. Parce que bana mingala balekaki babimaki ebele ebele yango babakisi suki ya Dora. Eh, babima ebele oh bana soso e bana mbwa e oh bana baluba oh bana bangala nga sikoyo Dora la meilleure. Merci beaucoup cher internaute yende makambo yende suka yende plafond yende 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 penda ya Dora bino baye bosalaka na bino yango mais yende sikoyo ya Dora ça veut dire original ya ndenge moko te na photocopie en tout cas aujourd'hui euh, oza oyo ozali okoma chroniqueuse simple ça veut dire que nosala asuma yango te ya kolobaka lobaka nosala yango lisusu te. Alors sikoyo ndenge okoma simple na ndenge ozalaka liboso, avantage nini yango omona banda okoma simple to avantage nini ezalaka na oyo ozalaka liboso? Bon, avantage eza kaka que nakoma quand même respective quoi, parce que sans tabou babuzoba eleka trop, bakomozwa biso kaka ndenge moko, or que tozalaka différente, vous comprenez? Mais place mpe nakomi na nga, eza nango mpe kaka bien. Ezalaka likambo kaka ya manaka na vie, ezalaka likambo ya chance. So oza noka na étoile na yo, oza noka ya chansard, nyonso ezala dans le bon. Bon, kuna mpe nazalaka na nga bien, kote oyo mpe nakomi naza na kaka bien, donc nyonso eza kaka dans le bon. Mais sans tabou, famille nde batelemela nga, bayebisi nga: "Non, non, Sidora, tu es un enfant bien éduqué, bien encadré, okoloba babêtise te." Ozo comprendre? Yango mona eloko na tika na nga sans tabou, mais nyonso eza dans le bon, merci. Merci beaucoup. Yango tikaka na yo sans tabou parce que nyonso yango Opesa baye basala sans tabou, bokoma obebisa sans tabou, parce que biso mpo ngam na bana sans tabou na monde entier mobimba. Congo. Na Congo, na monde entier mpe, ah oui. Banda liboso ya bamirma, banda liboso ya ba ya banani, ya banani, ya basara bilengi, bango tu. Oh, Sara akoko, akoko na sans tabou. Biso osali basuccès, bacarrière donc ya makasi. Sara aza koko na sans tabou. Mais conseil kaka na opesa na bino bafille bosala sans tabou, bachroniqueuse oyo bosala sans tabou, misu bosala bien, mais misusu bobebisi sans tabou, bokomosala baporno na émission. Est ce que sans tabou eza bongo? Biso mosusu tosala bafoto passeport, mais teya, parce que tu es là comme éducatrice de la sexualité. Bon, je comprends, bino bozwi baformation te. Nga asali la sexologie, nazwi cours wana pendant 6 mois, parce que j'étais là comme éducatrice de la sexualité. Bino boye bokoma oteka mwasi neti par exemple oyo otangi nkombo wana. Na otanga nkombo te mpo na ofula yo mo oyebi. Yo oyebisa journaliste kaka, nayebi na ngai te. Omoni, yo oyoka te. Nani? Baobloquer yo na sans tabou. Wana nani baobloquer na sans tabou? En tout cas yo, yo kaka na baobloquer na sans tabou, eleki nani baobloquer? Non, na otanga nkombo te, oyo otangi wana. Nani? Mare na nga asala yango mpe na mikolo ya 2 ans. Nani? Nabosani. Oyo mibale aosala yango sumwa bien, aopesa bale, baokima mbango. Sara Bilengi, nani susu? Ah, Sara Bilengi, oyo bana Sara Bilengi. Abebisi sans tabou. Comment se fait-il yo ozosala sans tabou, ozokumisa mabele na yo, ozokumisa bonzoto na yo bomwasi? Donc niarkosi kua bosikizanga mpo na terme mibali wana oyo okumisa na na avion na na niarkosi avion, bana basi na bango na bandako ti kibondumba boye poani. En plus tu es un enfant mal éduqué, mal encadré. Omoni, yo waka fazer foti te, waka fazer. Yokanisi yo ozolakisa nzoto na yo, otiki forêt tondi ezingi bonzoto yo lokola forêt dense, forêt équatoriale kuta ekosa. Oza mpe propre te, lolemo na oyo ta bacouches ebele na osomonaka etanga basoi. Nga mpe na comprendre na mibali oyo balingaka mwa mwasi wana te, bose respectaka te. Poani mikila na bino wana epona basi te. Mwasi lokola fazer eloko wana yo obebisa sans tabou. Yo kasi place asala wana ekoma monétise te, chaîne ya bobloquer yango. Comment se fait yo obebisa sans tabou? Comment se fait osisi mposa sans tabou? Pesa sujet ndenge na bandaka kosala ba sans tabou. Naoloba pena mobali ya monene ndenge nini asepelisaka mwasi ya moke na mbeto, mwasi ya monene ndenge asepelisaka mobali ayali monene na mbeto. Ozo comprendre basujet na okende étape par étape. Yo komika son écran, kolakisa nana boya bien, nana boya bien, boya omeka te kesala porno na sans tabou wana place te. Donc émission sans tabou epesameli yo te, esengeli te ozala na kati ya sans tabou. Il faut yo place no eza na porno, kesa porno. Merci beaucoup. Mwana mongala ya Dora, namoni ozomata mbango, ozomata. Ok, sikoyo mwana Parce que eza coutume na bango, aobénéficie, vous comprenez? Mais yo Ozo exposa nzoto no ozwa combien? Po oata na eloko te ndenge oza na. Mobola mobola mobola. Nzoto na wana nzoto na wana okobatela yango te vraiment. Omoni oyo tosalaka toyebaka te lobi na biso. Lobi lobi bana na yo bandomona nzoto na yo. Oza pe na eloko te donc zwa conscience so omona mo oloba no boye na television parce que oa mwana mo oza zoba oa mayele te ozanga pe kindoki te yo. Merci beaucoup euh, réalité au top ande makambo ande solution. Bon s'abonner massivement, vous serez, vous serez jamais jamais déçus. Directement, je dis merci encore à Pamela Moussa, sa Barbie la grande, dans la peau d'une autre maison d'à côté, de l'autre côté du mur, la Pulga. Majorite. Napesi mbote na mama Nana Efi, une grande dame, patronne na ngai, euh, Terra Nostra mobimba, la Donna, super mec, Regal Maestro, on est là, c'est display image de la presse, mosala rara, ya Dora siko. Lelo oza oyo ozali parce que comprenant que nos sans tabou peut-être eza buzoba, tu as décidé de laisser de faire mususu ba mususu osala alors sikoyo yo moko soki ovandi sikoyo boye est ce que obulaka te que no encadre mo mutu mo est ce que obimisa ata mutu mwa chroniqueuse mwa mwana deja obimisa. Oui premièrement display avant na repondre na question na yo naoloba boye nga azala na posa otika sans tabou te en plus na prometa ba fan na nga que nga na otika sans tabou jour na obala mobala na boyi nga ou bien jour ba mayi ekauka Mais eza nde famille ba telemele nga. Ekauki. Natiki pe te na pemi. Seke ba mayi yango ekauki. Mais na forme pe bana ebele na bimisi Maga Show kolo lidobi na bimisi eh, Nadège eh, na bimisi la Gusta ah, la Gusta Rose donc na bimisi vraiment bana ebele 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 ebele. Oyo baosala mosala na ndenge esengeli. Mais la Gusta pe alingaka atengama mwa moke eh, bo expliquer ngai ye kutu alata slip, alakisa mwa slip ne eza pe propre mais oyo outi otanga wana te. Mais nga nako zela zela. Kosibana hein oyo na ba donc nazongisa elengi na ba couple vous comprenez surtout mibali nde bakola na bango te mibali bazalaka kaka ba bebe. Na pesa ba mama ba technique ya kobatela mibali na bango parce que mobali na bebe so otosi ete so oyebi ete directement echappe okomi mobali aza infidèle faute ezalaka kaka epai na biso ba mama vous comprenez donc nazongisa ba couple ebele à bon terme donc Sarah na regrette hein. Yadora, Yadora, merci beaucoup. On est là, tous ceux qui est vraiment, vraiment mollo, mollo. Tout ça, la moussala. Bon s'abonner massivement, bon s'abonner vraiment, bon s'abonner. Là, directement, je dis un grand merci encore. Na motsalingara mingi, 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 ya mingi, vraiment. Tu sais très bien, Gloriana Matadi. Na Luanda, Gloriana Matadi, Sarah Vaka. Et je dis encore merci na Jenny Vangu, la phrase. Maman na Jadel. Bato oyo ya ngai ba oyo nalingaka mingi napesi bato nyonso mbote bamesana kotala display image de la presse autrement dit mise à jour je suis avec je, je suis là avec euh, Dora mwana mongala ya Dora est-ce que ozalaka mpe mongala ya solo? Oui na mongala mais 50% 50% mumbala mutaba ndundu 50% mbuza. Merci beaucoup euh, ya bien ya malamu eza kaka keno na minute tosala eloko mwa moke ya vrai ou faux. Soki vrai otie kaka vrai, faux otie kaka faux. Ko compliquer nga te question na nga yaka vrai ou faux. Euh, na minute oyo yo na Sarah na leki nga na succès vrai ou faux? Oyo aleki na succès azotalama koleka. Soki ye obi Sarah aleki nga, soki yo yo oleki ye vrai ou faux? Faux. Sarah aleki yo? Te, nga aleki. Yo oleki Sarah. C'est vrai. Merci beaucoup. Et na minute oyo bando banda kosala ba sans tabou, bando banda kozala oyo ozali eloko ni ya malonga ya makasi tangaka moko oyo epesa yo. Epesa ba relation ya minene bakonzi ba president de la republique. Merci beaucoup mwana Dora mbanga ne ye mbanga ne mbanga en tout cas yo yo mesana kokutana ba bourgmestre ye president de la republique. Ta niveau akeyi ta world ye president de la republique yo bourgmestre ok mwana mongala ya dor en tout cas je suis fier de toi uh, lelo na yambi yo na plateau na ngai réalité au top alors conseil ya malamu okopesa na ba chroniqueuse bata sans tabou babongisa mosala na bango c'est ça non conseil ya malamu eza kaka que heure bosala mosala yeba mpe koliela wana. Parce que balobaka celui qui travaille à l'hôtel mange à l'hôtel. Bosala kaka mosala te pona ba sentiments. Osala mosala mobali abengi yo adobe yo, apesi yo mwa eloko moko e fournissure yo na rien, oke pe non. Sala mosala o beneficier. Chroniqueuse ya sans tabou bamona ye pa pamba te. Il faut ozala na ba conditions na avant bamona yo. Nga bayebi partout na monde entier po mona nga. Nasengaka plus de 100 dollars po mona nga kaka boye. Bo po sala masolo heureusement nasala yango te naa na ba fille na nga ong soit po tosala masolo na branche oyo fille na nga asepelisi yo tout consort. Sala musala o beneficier parce que carrière esilaka succès esilaka vous comprenez obanda ozalaka na succès te neti biso mua mungala abimaka mua mungala mua mungala mua mungala mua mungala batu bazui ba chimie pa donc soki otali emission mua mungala te olala pongi te. Ata mosusu na paternel na yo soki otali emission mwa mungala te okoki kosepelisa paternel na yo te donc elekaka plus ba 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 porno ba santa bonga asala ozo comprendre Beyonce bosala musala bion mais il faut pe ko beneficier en plus na pekisi bino botika ko exposaka niarcos na bino eza na tina moko te te te. Merci beaucoup cher internaute ba oyo bameki koyoka ye abi bo beneficier na musala bozo sala et en plus bolakisaka nzoto penza penza te bosala nde musala alors parce que celui qui travaille à l'hôtel mange toujours à l'hôtel en tout cas un travailleur mérite toujours son salaire salaire na yo eza na makambo oyo ozo sala wana mwana ya Dora ya Dora ya Dora ya Dora nga abengaki original en tout cas elle est là je suis là trop fier na moni ndenge akitisa mutuka ne elle parle bien elle est tellement charisme Asola bien. En tout cas, esali nga bien ya koyambo na émission na nga. Alors, euh, à part kozala euh, chroniqueuse, est-ce que maman pe na palais? Est-ce que lambaka pe, est-ce que ozwaka pe temps obongisa mwa système mwa nyonso? Nalamba kitoko kutu eh naosala te naosala tele realite Omona nde nga moko penza na kota na makusa penza na lamba bien parce que na mwasi tout consort. Mariee? Non na mariee te omoni alliance non na bali te. Fiancee? Non aza te. Bali? Aza te. Bon sikoyo soki moto alingi abala ne yo alobi nini? Te il faut azala pe ba critères na nga quoi. Neti nini? Bon critère critère non pesa non critère. Ebongo na nga? Non, non, critère non. Premièrement, nalinga mobali azala propre. Azala propre. Alata bien, aza responsable, tout consort. Ayebi pe eteko. Ah, biso basi tolingaka bongo. Eh, napesa bino exemple moko. Eh, okoza mobali aya na ye na bambongo na ye ebele, mais ayebi obeta eteko te. Eh? Mais yaya moko kutu azali na eloko te, mais abetaka bien. Biso basi tolingaka mibali oyo babetaka bien. Donc donc nga mobali na obala donc heure nyonso. Merci beaucoup ya Dora. En tout cas franchement je suis là to mona Congo. Bien sûr, eza na eza nango te sujet na biso mais du moins comme eza eza eloko eza la page na mboka na biso Congo et tant que est-ce que esala mosala yango bien te bien et tant que pe chroniqueuse et tant que et tant que éducatrice ya masse. Vital Kamerhe ah papa Vital euh, esala ye quand même mwa pasi parce que nasepelaka na pasi ya moninga te nasepela na pasi ya moninga amida ana moyibi Ola ola ola. Mende amida moyibi vital ana mende ozo comprendre amida vital abandaka na ye de kala eka ye amida amida ayibisa ye mpenza na pwasa yo kasi eka azwa ye mbongo wana aye na wana chez na palais Amida pe akata ye part na ye ti. Amida akata. Amida akati part na ye, apesi ba soreya, apesi bana na ye tout consort bango pe ba mvuama mvuama mvuama. Ke tala bord Vital atongaki na Paris. Ba ba bakangi yango. President kutu oyo ya France place wana kutu afutelaka. Nabosani kutu place yango. Doudou Kitenda kutu mutu a flasher nga. Mais ye Vital asombi place wana na Paris. Ozo comprendre? Tala niveau! Amida moyibi, omoni ayibisi yo eh. Ayibisi yo na pwasa. Vital okufa. Merci beaucoup cher internaute. Voilà mwana mongala ya Dora ya original. En tout cas, tokomi tokomi mwana moke na suka émission na ngai. Alors moi mot de la fin et puis moi numéro na yo, moi moi mbote na bateau balingaka yo, baozanga te. Mot de la fin na ngai eza kaka que euh, Naza na nga partout, naza journaliste aide. Theatre tozwa yo? Te, theatre nde nakokaka kosala te. Naza wana pona kosala ba emission nionso. Naosala Sans Tabou, naosala musique, naosala politique, nyonso nakoma na nga kosala. Ba fan soki bomoni nga peut-etre na politique, bokamwa te, bomoni nga na musique, bokamwa te, bomoni nga na Sans Tabou, bokamwa te. Donc eza nde mosala na nga, eza bongo, naza journaliste independant. Ah, napesi kaka mbote na nga na ba fan na nga tout oyo bosepelaka na nga, na bino bato bolingaka nga, na bino bato bolingaka nga te, napesi bino ba gros bisous, ba gros bisous. Ah, napesi mbote na nga na ye moko, ah, nabenga ye papa mokonzi, tonton moko bien, akabaka sa basenga ye nani wana, Doudou Kitenda banda France. Ah, Doudou Kitenda. Kombo ezongaka nga mwa mingi mingi, Doudou Kitenga banda France. En tout cas, franchement, moi je t'appelle Nzeta Malili banda France. Maloba te, banda France. Display image yeyo, banda France. Tonton moko bien, donc un grand patron, un grand patron na mutu rouge, ba mbote ebele, ba gros bisous, en sans oublier nani wana le grand Djogo Dani Mayoko Duldul Institut banda Barcelone, babi tozela arrivée na yo esala biso ba bien, babi tonton moko bien na mutu et yo bongola nga Duldul Institut Dani Mayoko, sans oublier les amis de Dora kuna na kemona Boubacar na Etats-Unis, na kemona Tatuiler na France, Trésor Nkou na Luanda, Trésor Chombo Afi, donc boza vraiment ebele ebele Marna la bola banda soyo, donc boza ebele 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 na bosani pete Mbumba de moi banda France, sans oublier Zika Zika banda aéroport de Ndjili na kati ya douane, babi tonton moko bien, l'homme sans génération, donc boza ebele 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 ebele. Numéro ya téléphone na nga eza pona ba question privée, pona buzoba te, pona bolingo te, 00243 89 88 10 339, na bondeli 00243 89 88 10 339. Merci beaucoup, na lemno ya trop ba gros bisous. Merci beaucoup, cher internaute. Bato bamesana toujours kolanda biso. Tokomi na suka ya émission na biso Réalité au top. Aujourd'hui, j'étais avec elle. En tout cas, moi, mongala ya Dora original. Là, directement, je dis merci à notre maman, une grande dame, la femme qui dit non, maman Nana et fille, maman Mabundeli, maman Losambo, la PCO Bambo Tebele. Je dis merci encore à Pamela Moussassa, Barbie la grande, dans la peau d'une autre maison d'à côté, la Pulga. Napesi mbote na bato balingaka nga mingi, napesi mbote encore na Jenny Vangu la phrase na Luanda, napesi mbote na Gloria na Matadi, napesi mbote na Sarah Vaka, napesi mbote na bato balimesana kolanda kolandaka Display image de la presse. Naloba nini, soki boza teti le roi CT biso marteau tobeta kaka. Papa Guy, merci beaucoup, misapi ya talo na suki mutu na se. Nana efi asungaka ata bana babola, Nana efi asungaka ata bana bazanga baboti, Nana efi aza na ONG, Nana efi asungaka bademini, Nana efi esungaka kolemba te kotika, Nana efi motema malamu e, bosabone trop na bosabone trop e. Na planète Nana Efi. Bosabone trop e. Na planète Nana Efi. Bosabone trop e. Alors, nayebisi bino ke bandeko na nga bosabone na planète Nana Efi, vraiment eza chaîne ya biso nyonso, vraiment bosabone. So bomoni kaka Tolia Pete aza na kati, ce qui fait yango base. Ndeko na nga bokota bosabone, bolanda ndenge tozodéveloppe Tolia Pete na ndenge ya système ya mikolo oyo. Nzambe courage yo pe base, vraiment nalingi bino trop, vraiment merci. Planète fille kitoko makasi. Ouais, Ambassi Bourgeois, moto swag, le prince Russell, le prince de Fally Ipupa. Déjà vous dit, biso tous les yeux virés, braqués vers planète et fille, Nana et fille, tous s'abonner massivement. Donc, la bonne bino, je vous demande, la remet kitsa nyonso, biso tout s'abonner pour des vraies informations, pour nous avoir qualité, pour nous avoir actualité. Planète Nana et fille TV, hein, s'abonner, ça le bien, ça va te coûter rien quoi. Yo s'abonner kaka, au moins là yo perdre l'autre, on s'est perdu. Tiagas, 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 tiagas.